Shalom mes bien-aimés dans le Seigneur. C'est votre humble serviteur, le prophète Jérémie Kabamba. Oyebi molimo na nzambe asuflenga elokoyo. Na koki ko supportete, nzamba lobi kende ko loba na ba elinanga. Omoni nzambo biso to priyaka. Biso nyoso ezala yo ezalanga mutuna na mona nzamba zate. Nzamba vandi bisike za boule. Tomona kayete me biso nyoso tozana fwa ke nzamba za. Soki nzamba mi bomba, pourquoi yo koko bomba vina yote? Soki mi nzambe, nzambe mokela likolo na se, a mi bomba, ma soeur, mon frère, et lo kwa ye sala ke ngana yo to pedre via makambo ebele, parce que tozanga ka secret. A partir le lo nangina yebisa yo, omoni moningo yo betra, to ma kopinye, mon chere, to yebani tozaba ninga ya kimukolo. Toyeba ni na kimukolo, veta passe na yo, yo yebi angote. Veta passe na yo, yepa yebi angote. A partir ya lelo, nazo conseiller yo, mouto maîtrise ma la mouto kobet la lisolo vina yote. Mama, tala a cause ya kozanga secret, ozwa cuisine interne, ozwa vianda kuna yo, obete la ngomu ninga na yo. A cause ya kozanga secret, mon frère, obete la ba ninga no amibali, même ici bolumbu ya mwasi na yo. O critiquer moi si nous pas baninga na yo. O benga moi si nous solé pas baninga na yo. O critiquer mo bali nous pas baninga na yo. Tala. O moni lelo komi faible parce que lobi ozanga ka secret. Mutozo maîtriser ma lame na vie na yo te ko betere ma sola vie na yo te. Nenge nini tala atana na famille na yo hein. Atala baninga na yo. O yo maîtriser ma lame te ko expliquer vie na yo te. Tala. Na ko conseiller yo, na vie faut avoir la discrétion. Na vie faut yebo bomba secret. Okenda ko defisa mutu ana mbongo panda ko yebiete. Moninga no leli pia ka yo pozu mbongo mo bayi no ko defisa mwe ndenge lukela makamba. Tala o mi ni amoya koba azaka na papa nkoba azaka bandeko. Me na kata nda kuna ya ko kina azaka ye moko. Eza ki kamarade musu foto suka nango libanda. Eza ki amitie musu foto suka nango nini? Libanda. Bima na vi ya ko mema mutu nyoso na vi nayo. Moshi anazwi musa yo kati mtana linga kayo. Oh moninga la mobali moko na zio kati mutu ana olinga yo a partir ya lelo s'il te plaît. Oh maîtriser malamu te kobete la secrète. Nengi na yebisa yo avoir la secret. Il faut avoir la secret. Discrétion et l'ekinyoso. Yeba ko bomba makambo. Makambo ezo yela yo olobete la yaya na yo lekino. Bete la ngonza melandila basaline. 081 375 2794. 081 375 2794. Secret et komiso likolo. Oya bimisa biloba loba ya evina ye akita.